Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge tomesana kopesa bino basango, lelo tobombeli bino basango nini? Lelo tobombeli bino basango oyo ezali ete na emission oyo tosalaki lobi na oyo etali bamama, lelo oyo bapapa mingi bareagir mpe mingi bakomeli biso yango ete tolobaki na esika ete toyanola bango na ndenge ya makomi na nzela ya baboite email. Tolobi ete tosala emission mpo ete moto na moto ayoka oyo nini ezali makanisi na biso na oyo nyonso tu bakomaki mpe balobaki. Ezali na bandeko mibali mosusu bakomi balobi ete bamama yango ya poto bino bozali kobwakela baflere, bamama yango ya poto bino bozali koloba kaka malamu mpo na bango. Eske basi yango bozali koloba, bino boyebi te ke basi ya Kinshasa baleki bamama ya poto na kitoko? Ndeko, merci mingi mpo na makomi na yo, me ngai nakoyebisa yo ete ntango mosusu oyebaka na yo ete awa na poto bamama na biso ya kitoko bazali, me ezali lokola ntango mosusu mwa jalousie yango wana ozali kosala neti te mpo oyo osala neti orejete yango, mpo ete na minito ndenge nazali koloba na yo ndeko, komikosa te, bamama na biso ya Congo bazali basi kitoko. Bamama na biso ya Congo ndeko bazali basi kitoko, komikosa te. Mingi bazali kokanisa ete basi mingi awa bazali ya na poto, lokola mwasi nyonso tu lelo na poto ayebi droit na ye, ekoma kopesa bamibali mosusu motema likundu mpe motema kimpelekese mpe koloba n'importe quoi. Yango ete lokola mobali azali moto oyo kuna na bamboka na biso na bokoko elakisa ete mobali ifo azala kaka likolo ya mwasi, meme na bapays developpe lokola tokomi awa, mentalite na biso surtout ya bamibali ezali kotikala kaka ete mwasi il faut azala na se, mobali adomine ye. Oui, ezali normal, mwasi akoki kozala na se, mobali adomine ye, problème eza te. Tondimi kopesa bino droit wana mpo bozali kowelela yango, mpo ete ezali ete ndenge mpe Nzambe asala ete mobali azala likolo ya mwasi. Me ndeko, ntango yo ozali kowelela badroit oyo ya koloba ete a ngai nazali mobali ifolo nazala likolo ya mwasi, eske okokisaka mpe devoir na yo ya kimobali? Mobali mosusu na poto okomona ete aza na ndako ye na mwasi, me mwasi akoma lokola mobali, ye akoma lokola mwasi. Mwasi akobima ntongo, azali kokende koluka mbongo mpe azali kokende kosala bamisala ya mike mike mpo ete aya na mbongo na ndako. Mobali avanda kaka liboso ya televizio, kobujaka bujaka, kosimbaka batushe ya telecommande, kolukaka bachaîne pamba pamba. Wana mwasi aza kobunda na mosala, ye avandi. Mpo na na ye soki mwasi ameki koloba e likambo te, soki olingi te mpo na mbongo na yo, kasi likambo te, nakei wana mpe nakei na nga, mpo ayebi ete lokola mwasi azali wana, ayebi ete azali na ye, ye nde papa na bana na ye, akoma kaka koutilize. Soki olingi te, loba na ngai mpe nakende, mpo ayebi ete mwasi akoki jamais koloba na ye te bon, kende na yo, mpo mwasi azali na besoin bavanda. Me ndeko, soki ozali mobali na vie, ata ozwaka ya mingi te, me lakisaka na mwasi na yo ete ozali mobali ya solo. Na mwa mike mike oyo obanda, bageste ya mike okobanda kosala na ndako, il faut lakisa ete oza mobali. Mibali mosusu bazali wana na Poto, bandeko, basalaka eloko te, bazelaka kaka soki ekomi fin du mois, mwasi aza koya na salaire na ye, azali moto ya liboso oyo akozwa mbongo wana mpe abandi kosalela yango baprogramme. On dirait ye nde moto akendeki kosala du premier au 30 wana nyonso tu. Mpo na nini? Soki mwasi ameki koloba, hey, ngai nde moto nabengisaki yo na Poto te, papa. Likambo oyo mpe ya kobengisa na Poto, mibali bakomi kolatela yango bapete mingi. Toboyi te, soki obengisi mwasi na Poto, obengisaki ye mpo ete ozalaki na bolingo na ye, me obengisaki ye te mpo ovandi kaka boye, ale obandi kotala na Kongo mwasi nini aza kuna, aza na besoin na Poto, okeye obengisi. Non, ezalaki ete motema na yo etutisami nde yango wana ete osalaki bamakambo mpo ete obengisa mwasi wana. Me boni boni lelo okomi ete mwa likambo moke, soki ngai nabengisaki yo te? Me lokola yo obengisaki mwasi, donc olingi oloba ete lokola mwasi wana ye, yo ovandi na yo, osalaka eloko te, mwasi akomi kosala mosala, yo okomi mobali, okomi lokola mwasi. Mpo na nini okomi kobwakela baraison nyonso tu na tike oyo ofutelaki mwasi? Mais non, lakisa ete ozali mobali. Ndenge nini ntango mwasi azalaki na Kinshasa, yo awa ozalaki kolakisa ete ozali mobali? Okomona na batelefone kobenga ye, naza na kayu boyeboye. Bo boni boni lelo mama akomi ya na terrain, kayu yango mama amonaka mpe kayu ya malonga te, olingi mpe kosala te, kaka kovanda liboso ya batelevizio. Ezali malamu te. Mpe ozali kozwa courage mpo na koloba ete basi ya Poto kitoko nini bazali na yango? Ndeko, komikosa te. Bamama mingi ndenge tovandi na Poto awa, basi ya kitoko mpe bazali, basi ya kitoko bazali. Otali poso ya nzoto, otali mpe tala ndeko, mpo ozala kitoko, eh? Kitoko ya moto, moto ye moko ifo ayeba ndenge nini akoki kosoigner nzoto na ye. Ndeko, kozala kitoko elingi koloba kaka te ndenge ntango mosusu bokozali kokanisa ete ndenge ndeko mobali akomi kitoko nini yango bamama ya Kongo bazali na yango. Oza komona ebele ebele awa te ndenge bapakoli baproduit, babebi bebi. Me ndeko, mpo moto azala kitoko elingi koloba te kaka ke il faut apakola produit, non. Nalobaka yango ntango nyonso, ngai mama Rosalie, okoki kozala wana ozali na mwa savon na yo, osukolaka na mwa savon na yo moko ya kitoko mpe mafuta ya kitoko, okomona mpo na yo kitoko. Bandeko mpe ndeko mobali, na korévéler yo eloko moko ntango mosusu oyebaka te. Yo okanisi bamibali mingi ya bakongolais oyo bazalaka liboso ya bainternet ti minuit, bino bokanisi nyonso to wana basalaka kaka barecherche mpo na kotala makambo, bainformation ya Congo? Bino bokanisi ntango bango bazalaka na internet wana, barecherche nini basalaka? Bamosusu oyo omonaka bazalaka na internet, okomona ti minuit, 2 heures du matin bazalaka wana, okomona kaka bakotala bafoto ya basi. Basi yango batalaka banani? Kaka biso bamama ya Poto oyo tozali awa, oyo tozalaka na bafacebook. Nde omoni bamibali na biso bazalaka komona batata na biso ya bakongolais oyo bazali na Poto, surtout baminzemba. Okomona moto mosusu liboso ya écran ya ordinateur na ye, avandi wana, aza kotala, aza kotala, aza kotala, au risque même akende mosika na bamasturbation. Mpo na nini? Mpo ete bafoto oyo atalaka wana esi ebetisi ye mutu, edodokisi ye cerveau. Bandeko, eza na bafoto mosusu oyo ya basi kitoko ya bacongolaise. Bandeko, soki otali mwasi, ata balobi foto ekosaka, me basi mosusu soki otali bango, olobi te oyo mwasi ya solo. Ntango mosusu bato bakoloba ete ah, mama ozali azali kosala bacommentaire mpo ete ye azali mwasi. Me Nakotikela papa Roger azwa nano maloba. Papa Roger, zwa maloba mpe nakosenga na yo yo moko ntango bafoto kuna na regie bakobanda kolekisa bafoto ya bamama congolaise oyo bazali kosala honneur ya biso ya mboka oyo mpe ntango bazali kotala balobi wi ya solo na kati ya Congo basi kitoko bazali. Me ngai nalingi kosalela yango commentaire te mpo ete bato bakoloba ete ah non, lokola mama Rosalie azali mama seke azali kozwa part mingi ya bamama. Natiki papa Roger lokola ye azali mobali, ye asala commentaire na bafoto oyo ebanda koleka, mpe papa Roger ye moko atalisa na bandeko mibali oyo bazali koloba ete awa na poto basi ya poto baza kitoko te, basi ya Kinshasa nde baleki basi ya poto na kitoko. Ndeko, oza kolala pongi. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, ngai nazali kokamwa mingi na bandeko mibali mosusu soki lelo makambo bazali koloba, bazali koyeba mpenza ntina ya maloba oyo bazali koloba. Me ngai nasi na comprendre ete ezali na bamibali mosusu, soki omoni mobali oyo azali kofinga mingi bamama na internet mpona koloba n'importe quoi, seke azali mobali oyo ou bien asi azwa mbata na ye mwasi aboya ye mpona likolo ntango mosusu ya makambo na ye mpe ya babozoba, ou bien ntango mosusu akokaka mpe kozwa mwasi te, mpo ete bamibali ya bongo mpe bazali oyo ete alulelaka kaka basi na ndenge ete amoni mwasi aluli, me mpo na kotia litoi bakokaka te. Bandeko, ezali na bamibali mosusu wana poto oyo biso toyebi awa, okomona ete mobali yeyo bato baza komona mobali, me mobali akokaka ayebaka ndenge nini akoki kolinga mwasi te, azalaka na maloba te ndenge nini akoki kobimisa mpo ete alinga mwasi. Ye azelaka kaka bato, il faut basalela ye intermédiaire, il faut kaka mwa intermédiaire moko eleka. Ah, wana nde alobi, wana nde okomona ntango mosusu message na ye ekomi epai ya mwasi. Me soki intervention ezali te, ndeko mobali wana okomona aza kolulela kaka mwasi na se ya motema, mpasi wana eza kokufela ye na motema. Mpe bato ya bongo mpo na koloba baseki te. Bandeko ba bolingo, oyo akoloba ete bamama na biso ya poto awa bazali kitoko te, basi ya kini nde baza kitoko, me bandeko, ifo bomituna ntango bozali koloba makambo mosusu, ifo boraisonnaka. Basi yango ya Kongo bino bolobaka ete baza kitoko te, ba mama na biso na poto, si bawutaki kaka kuna na Kongo na Kinshasa, no? Est-ce que ba mama bolobaka ete ah, ba mama ya Congo na biso na poto baza kitoko te, basi ya ba femme congolaise na poto baza kitoko te, est-ce que babotamelaka awa? Bawutaka kaka kuna na Kini. Après avoir ba mama na ntango baye bayebi ba réalité na bino, bokomi sikoyo kosala neti bamakambo moko mpona kolinga kokosa bamakambo yango wana. Boza kokende kuna na Kinshasa kokosa basi ya Kinshasa, ah, basi ya poto mitu makasi, bino kutu boza bien, banini wana nyonso, koflatter mpona koluka ndenge ya kobaba bana ya bato. Ndeko oyo akoya koloba ete mwasi ya Kongo nde moto azali malamu, ayebi korespecter mobali, mwasi ya ndeko wana nyonso tu ezali kaka ba biloko oyo babengaka yango bambata ya dikosi. Mpo na nini nalobi boye? Yo okanisi basi oyo ya Kongo wana bango mpe bazalaka na rêve baniata poto ti? Yo okanisi soki yo mobali ya poto okei kuna na Kinshasa, oza kocritiquer mwasi ya poto, yo okanisi mwasi ya Kongo akosala nini? Oyo aza na Kinshasa akolinga alakisa oke bango nde ye nde azali mwasi ya malamu, mpe akobanda koyebisa eh, basi na bino ya poto wana vraiment. Mais zwa ye, mema ye, yaka na ye awa. Ntango akoyeba ke na poto social ezalaka, ntango akoyeba ke mwasi azalaka na baavantage na mwa babiro moko boye quelque part, azwaka mwa bamike mike, ntango akoyeba ba... mais wana nde okomona sikoyo ke yo moko okoya koloba lisusu ke ah, basi ya poto boye. Mais nakoyebisa yo ezali nini? Ezali système ya évolution ya makambo ndenge ezali kotambola. Ndeko, oyebi eloko ezongisi biso nsima mingi, biso bakongole? Mobutu atikaki biso mingi na kati na ignorance. Yo okanisi bato mingi oyo baza na Congo, kende ata na ba quartier neti ba Bumbu, tuna ata ba jeune fille ou bien ata ba jeune femme ou bien ba jeune garçon, tuna bango est-ce que boyebi ntina ya social? Mingi bayebaka na bango ntina social te. Yango wana omonaka ete ntango mingi bayaka awa, ntango badécouvraka babiloko wana, bamonaka ete eza babiloko moko extra, or que ezali nde kaka bato ya régime ya deuxième république bazipaka biso misu, balingaka te toyeba babiloko wana nyonso. Bandeko ba bolingo, ngai nakoyebisa bino eloko moko. Bamama na biso ya Congo, bamama na biso oyo ya Congo, bafemme congolaise oyo bavandi awa na poto, bandeko bomikosa te, baza ba vrai chérie. Bandeko, oyo akoloba ete atikala ata kotala nanu ata foto ya mama mo congolaise moko te na internet mpe motema na ye ebeti to azwi mwa makanisi, oyo akoloba atikala kosala yango te, lokuta. Me basi wana baza na Kinshasa te, bazali ya na poto. Bandeko, eza na basi mosusu ko otali ye boye, oza kotala poso na ye ya nzoto, bandeko, yo moko place ozali, bandeko, misisa nzoto etelemi, misisa nzoto etelemi. Bandeko, nazali kokosa bino te, eza na basi mosusu oyo ke bazalaka ete okomona ye, otali ye kaka boye, non, ata balobi foto ekosaka, mais na kotala kaka moto boye, olobi non, mwasi oyo aza mwasi kitoko. Bandeko, eza na basi mosusu ya kitoko, otali boye, bandeko, yo moko mobali place ozali, olobi non, en tout cas Congo eza na basi kitoko. Eza na bamibali mosusu, bandeko, bino bokanisi mobali mosusu okomona asala ntango azwaka mbongo na ye fin du mois, alongola même réserve. Soki azalaka na internet na ndako te, alongola réserve oyo asala déjà programme mpo na cyber café oyo ezalaka ete uniquement aza kokende kaka mpo akende kotala banouveauté, bafoto nini ya kitoko bamama congolaise ya poto batieli bango. Mosusu okomona kovandela yango ti minuit, mosusu avant lala il faut azwala ye kaka foto na ye ya mwasi na nini na Facebook, aza kotalaka na ye. Basi mosusu bayebaka te. Bamama, naza koyebisa bino vérité, eh. Oyebi bafoto na bino misusu botia na Facebook mpona kolakisa hypocrisie ya bapapa. Bafoto mosusu botiela bapapa na Facebook, bapapa mosusu balalaka te. Bamosusu ekóma eke avant kende kolala, ekóma lokola kire na bango. Okomona kei asiekami na kiti na ye, afungoli ordinateur, aza kotala na ye kaka foto, eh, aza kotala na... Ndeko, okomona mpe ntango mosusu mwasi wana ko ye aza kotala na foto ko apesa mpe titre na ye, alobi ke azali marié, mais mpo na ye ndeko mobali oza kolobela eloko te. Okomona aza kotala na ye foto yango, eh, makanisi eke mosika, bandeko, au risque même akende kosala baaccident, baaccident bino moko boyebi. Me bandeko, mpo na kolakisa na ndeko oyo akomelaki biso mpo na koloba ete na Kongo basi kitoko bazali te, na kosenga kaka kuna na régie bafaire défiler bafoto ya bandeko basi oyo ya biso ya bakongolais oyo bazali na poto. Botala, bandeko, ezali na basi mosusu, bandeko, otali mwasi, yo moko olobi non, mwasi oyo ata balobi foto ekosaka, me mwasi oyo aza kitoko. Okomona mwasi mosusu mwindo ya ngolo, minu pembe, mbuma misu pembe, yo moko ozotala, bolobi oyo akitaki na likolo kokita to ya solo mpenza abimaki na nzoto ya bamama ndenge basi nyonso tu babimaka. Ndeko, komikosa te, basi ya kitoko bazali. Okotala mwasi mosusu, kotali poso ya nzoto kitoko, otali, okomona madusu oyo ebimi, oyo ezalaka ya bapoele wana, madusu yango esalisa bapoele. Ah non, basi ya kitoko bazali, ndeko. Oyo akokosaka ate nga na bala nalulaka te, non, ndeko. Mwasi ndenge azali wana, il faut koyeba yango, mwasi ndenge Nzambe akela ye, mwasi azali lokola fleur. Oyo akoloba ete ete ngai na bala, nakoloba mpenza bosembo, ngai lokola na bala natalaka lisu de gauche à droite te, lokuta. Totalaka de gauche à droite, mais lisu na yo aire moko ememaka yo na ndenge eke obwaki lisu mpo na mwasi moko omoni na sa motema, olobi mwasi oyo mpenza aza kamuna. Bandeko, Nazali koyebisa bino, tozali na basi kitoko. Et puis basi kitoko oyo toza na bango wana na poto. Ndeko moto akosa bino te. Moto akosa bino te aloba n'importe quoi, basi na biso ba mama na biso ya poto oyo oyo bazali awa bazali basi kitoko. Mpo na yango nakosenga kuna na regie ba photo e defile ebongo sima boyoka ndenge nini ngai moko nakoloba mpo na ba mama congolaise mpe ngai moko ndenge nini nakosala ba commentaire mpo na ba mama congolaise mpo na kotalisa na ndeko oyo akomelaki biso mpe alobi n'importe quoi na oyo etali ba mama congolaise. Ndeko, un peu de respect na oyo etali basi na biso ya Congo mpo ete toye komona mingi lelo baza ko accuser kaka ba mama ba mama ba mama na poto ba mama ya poto ba mama mais soki totali malamu pe biso pe ba papa mingi soki balobi pe bazwa liboke ya makambo na biso bafungola bandeko bato bakokima toza pe na bambeba ba na biso tolobaka kaka te ba mama ba mama ba mama po ete ba mama pe bazali bato oyo toboyi te baza na bambeba na bango biso pe ba papa toza na bambeba na ba, biso mais ekoma te ke tobanda meme ko nier ke ba mama ya poto awa ba mama na biso ya Congo awa na poto baza kitoko te n'importe quoi soki baza kitoko te ndeko lelo mpo baboyi yo kasi mpo na nini okotaki credit na banque mpo na koluka obengisa mwasi wana lelo aye après avoir mwasi wana découvrir makambo na yo ya mabe mwasi ya comprendre ba réalité lelo okomi koloba ete mwasi oyo aza motema mabe azali boye non Soki mwasi na yo, yo na mwasi boza na problème, bobongisa yango bino mbale. Eza na tina te ya koya kokomaka kofingaka basi na kati na ba liboso ya mokili mobimba po ete bamona. Na tango oyo ba ndeko ba bolingo, na kosenga na regie batiela biso ba photo ya ba mama congolaise oyo basi kitoko ba ndeko deux fois te. Oyo soki otali ba ndeko eza na ba mibali mosusu pe Basuba na bilamba mais nani akoyebisa yo verite? Nani akoyebisa yo verite? Ekufela bango kaka na motema oyo ndenge balobaka mafula mafuila kumbwa soki na kundungu ndenge balobaka. Nani akoyebisa yo? Ekufelaka bango kaka na motema. Bandeko ba bolingo. Nakosenga kuna na regie batiela biso ba bilili ebongo ngai moko nasala ba commentaire ya ba mama na biso oyo basi kitoko lelo ba papa mingi na poto bakomi kosala neti ko ignorer yango mpo nini depuis kaka balobaki ete ba mama na ba papa il faut bazala na partage ya 50% 50% partage ezala equitable nde rancune ya ba papa ebimi ekomi meme bakomi meme koloba n'importe quoi ba image na kosenga kuna na regie batiela biso s'il vous plaît po ete nasala ba commentaire na oyo etali kitoko pe bonzenga ya ba mama congolaise s'il vous plaît bandeko ba bolingo bino moko sikoyo bozali komona pe bozali kotala ndenge nini Bonzenga ya ba femme congolaise to ba maman congolaise botala bana basi kitoko botala kitoko ya ba maman na biso ndeko oyo soki oboyi seke ozali moto oyo ozwa deception moko donc mwasi apesa yo rejet mwasi apesa yo atia yo na nganda yango wana kanda wana ekitela yo obanda koloba n'importe quoi mpona ba mama na biso ya Congo tala basi kitoko Tala bonzenga, tala elembo oyo ezali kolakisa ete na Congo Nzambe apesa biso nioso, ba or, ba diamant nioso, na basi kitoko ba ndeko. Botala kitoko ya basi ba ndeko. Nani akoloba? Nani akoloba ete aloba ete non ba makambo oyo papa Roger azali koloba azali kokosa? Ba ndeko, oyo ezali ba kamuna, ba vrai cherie. Oyo ezali deux fois te ba ndeko. Oyo ezali ete ntango yo moko ozali komona bandeko, toyebi yango ya solo ete mibali mosusu batanela ntongo liboso ya ba-ecran na bango ya ba-ordinatere mpo na kotala kaka bonzenga ya ba-foto ya ba-mama congolaise. Botala bango ndenge bazali koleka, botala ndenge bazali ko se bazali ba-foto ezali ko, ko se defiler liboso ya ba-ecran na bino. Bandeko, ebongo nani akoyebisa bino lelo ete ba mama congolaise ndenge bato oyo bazali koloba ete bazali basi kitoko te? Bandeko, oyo ndenge balobaka ete fololo, oyo ezali ba fololo, fleur rose, kitoko ya ba mama congolaise. Ndeko, kitoko elingi koloba kaka te osala soki bisalasala, mais tala ba mama congolaise oyo bazali ba mama oyo, tala kaka. Poso na bango ya nzoto, tala ndenge bazali ko soigner nzoto na bango kitoko. Kitoko elingi koloba kaka ete yo moko na mua savon na yo ozali kosukola mua kitoko mpe ozali kopakola mafuta ya kitoko ndenge eloba mama Rosalie, okobima mwasi kitoko bandeko. Tala basi kitoko bandeko, tala ndenge bi, ba, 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 ba photo na bango ezali koleka bandeko. Ndeko mobali, yo moto okomi olobi ete ba mama congolaise ya poto bazali kitoko te. Meka nanu kovanda yo moko otala, nabanzi ete tango okovanda obandi kotala tango mosusu na butu ya lelo okolala na retard pe olali na retard yo moko omisubeli na bilamba po okondima te. Tango ozali ko critiquer tango mosusu balakisa yo nanu te mais biso tozali kolakisa yo ba basi kitoko oyo ndenge ozali komona ndenge ezali koleka na ba bilili. Basi kitoko oyo ete ndeko yo moko esika ozali tango mosusu nabanzi ete okoloba ete ya solo mpenza namikosaki, namonaki te mpe nazalaki kaka koloba mpo ete mwasi atiaki ngai na nganda mpo ete lelo ngai oyo nazali ko souffrir mpo ete nazanga mwasi mais lelo ndenge nazali koyebisa yo ndeko Zala concentre, banda kotala ba photo oyo malembe malembe. Yo moko okomona. Yo moko okomona ba ndeko, okomona ete en tout cas makambo oyo papa Roger azali koyebisa yo na minute oyo ezali ya solo. Ba ndeko, basi ya Congo bazali basi kitoko pe basi ya poto bazali basi kitoko, ba femmes congolaises na biso. Komikosa te ndeko, malgre ozali koloba ete awa na poto basi kitoko bazali te, na Congo kuna nde basi kitoko bazali. Te, komikosa te, mpo ete basi oyo ozali komona lelo na poto awa bawutaki mpe na Congo. Ba ndeko bazali ba femmes ki, bazali ba femmes congolaises oyo ba ndeko, yo moko soki osali attention te ndeko, osubi na bilamba ndeko. Nayebi ba ndeko mibali mosusu batalela tongo sa liboso ya ba ecran na bango ya ba ordinateur mpo na kotala kaka basi kitoko ya ba femmes congolaises. Ba misusu bakenda na masenginia ya mabe ba ndeko, emema bango na masenginia ya mabe. Tia kotia nga tembe te, nazali koyebisa yo ba verite ba ndeko. Yango wana ndeko, bato mingi omonaka wana ntango mosusu azali liboso ya ordinateur, okomona ntango mosusu mwasi na ye ya ndako azali kokanisa ete te papa azali kosala makambo ba recherche mpo na makambo etali Congo, nzoka nde papa azali kotalaka na ye kaka ba photo kitoko ya ba, ba femme congolaise. Ba ndeko, yango nazali koyebisa bino, basi kitoko bazali. Yo moto olobi ete na, na poto awa basi kitoko ya, ba, ya biso ya Congo bazalaka lisusu te, basila. Ndeko, basila bakenda wapi? Tika koloba n'importe quoi. Tika koloba n'importe quoi po toyebi ete soki omoni lelo ba cyber cafe na ba na Belgique na France eza kosala mbongo po ete système ekomi mikolo oyo bato oyo baza na pasi ya koluka basi mingi bakoma kokende ko se defouler ndenge ezalaka kala. Okomona soki oza na mbongo ozali oza, ozangi mwasi okomona mbongo na yo okoki ofuti yango na vitrine okoki ose defouler. Mais lelo ba congolais bakomi na système ya ndenge nini? Bakomi na système ete okomona mbongo na ye akei af, Akeyi azui akeyi na cyber cafe afuti cyber cafe na ye akeyi avandi bino bokanisi moto aye pona koluka ba recherche ya kotala makambo etali mboka na ye makambo ya Congo mais aye na ye kaka po ete afuti mbongo po atalaka na ye ba makambo oyo ya bilongi oyo ya basi ya ba congolaise oyo bazali kotia na Facebook. Bandeko, eza kosala succès, ba cyber cafe eza kosala mbongo. Mpo na nini? Mpo ete ba mama congolaise bapesi bango, bapesi bato ya cyber cafe lupemba. Batata mingi bakomi ete okomona koya batata mosusu bakoma okomona salamukeli yango ntongo, okomona ayebi akei alobi ete bon lelo nakokota na yanga kaka na système ya dialogue ya groupe oyo ndenge ekomi na Facebook, okomona keye ale aluka akoluka kaka esika oyo basi ya kitoko ya Congo bazali, okomona ye wana abandi kokomakoma aza kolekisa l'heure. Nani akosi yo ke basi kitoko baza te? Soki basi kitoko bazali te, mpo na nini ba papa na biso baza kobela kimpelekese? Tala bango na ba Facebook, okomona bakosala ba commentaire. Soki mwa mwa soki ndeko mwasi azwaki photo na ye atie foto wana esali nete emonisi mwa mabele, tala ndenge batata bakobanda kokoma, bakosopana wana lokola likambo mosusu, bazali kosala ba commentaire, mabele na yo kitoko, mabele na yo bien, oyo mpenza bien mpo na kofiba, vraiment mabele ya boye, mabele oyo mpenza ezanga nga depuis kala. Yoka ba makambo batata bazali kokoma. Est-ce que bakomelaka yango basi ya Congo to bakomelaka yango ba mama na biso bazali awa? Okomona mwasi mosusu akangi foto mipende emonani ba papa neti bakufa. Mipende na yo kitoko. Mipende na yo mpenza soki naza komona yango eza ko se rappeler ngai ntango Nazwaka fille chérie moko boye na Kinshasa kala. Bamakambo kaka ya lokuta wana nyonso tu kaka mpo nini? Moyen kaka basala kaka dialogue na mwana na mwasi. Bandeko bapapa baza kobela kimpelekese. Okomona ndenge bamibali ndenge bazali kobela kimpelekese mpo na bafoto ya bamama congolaise oyo bazali ya na poto. Ndeko, ntango mosusu oyebi te bamama ya poto oyo ya kitoko, oyo bayebi kosoigne nzoto na bango bien, oyo mpe ba vrai chéri bazali. Bandeko, ntango mosusu ezali kosala yo mpe motema mpasi mpo ete oluka, oluka, oluka mpo ete ozwa mwasi na poto, okoka te. Yango wana ete ekomisaka mpe moto motema likunia mpo na koloba n'importe quoi. Mama Rosalie, nasengi ete obakisa mpe mwa maloba na oyo ngai nauti koloba na oyo etali bafoto ya ba vrai chéri, basi kitoko ya Congo, oyo lelo balobi ete basi kitoko ya Congo awa na poto bazalaka lisusu te. Eske ndeko wana alobi ya solo to azali kolala pongi? Mama Rosalie, napesi yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpo na bacommentaire ozali kosala mpo na biso bamama. Ngai mpe nakotikala nsima te, nazali kotia yanga mpe ya mwanga mwa maloba mpe pilipili na mungwa. Il faut ezala, ekoki kozanga te, mpo ete oyo ezali lokumu na biso bamama. Antuka nakoki kolekisa yango boye te. Ndeko, yo moko ozali komona, tala ndenge na babilili, bafoto ya basi kitoko ndenge ezali koleka. Oyo yoki ndenge ndeko mobali, moninga na yo mobali awuti kokumisa, mpe moninga na yo mobali awuti koloba. Ndeko, basi kitoko bazali oyo ya bafemme congolaise. Komikosa te, ndeko. Ezali na bandeko mibali mosusu, kaka ndenge ndeko moninga na yo mobali papa Roger auti koloba, bandeko mibali mosusu batanela tongosa liboso ya baécran ya baordinateur na bango. Mpo na nini? Mpo na kaka kotala bonzenga ya bamama. Ndeko, eza na bafoto mosusu ko na bafacebook. Ndeko, ata balobi foto ekosaka, me otali boye, bandeko, yo moko ndeko mobali, place ozali kuna, misisa na yo ya nzoto ko ya mibali ebendani, esali fwe. Donc okamwe mpe olobi ete ya solo mpenza mwasi, mwasi oyo azali mwasi kitoko. Nani akosi yo ete basi kitoko na Kongo bazali te? Ndeko, basi kitoko na Kongo bazali, basi kitoko ya mboka na biso mpe awa na poto bazali. Oyo ozali koloba ete basi kitoko ya poto, bafemme congolaise ya kitoko na poto basi basila, bazalaka lisusu te, ndeko, nani akosi yo? Basila, bazalaka lisusu te, bakenda wapi? Basi kitoko bazali, ndeko, komikosa te. Basi kitoko bazali. Oyo yo ozali komona, ndeko, ezali nini? Basi kitoko, tala ndenge babonzenga ya basi, tala oyo ndenge babengaka bango bafleur rose. Basi kitoko, omoni ndenge bazali koleka na babilili wana. Ndeko, nazali kokosa yo te. Mibali ebele nayebi ete esika bazali kotala bilili ya bandeko basi oyo, mingi basilipe na bango esili kobeba mpe esili kopola. Nayebi bandeko ndenge bazali wana, bakolala pongi te. Ebele lelo bakosala bacauchemar, bakosala bacauchemar. Me ndeko, soki lelo osali bacauchemar na butu ya lelo, kozala na kanda ya mama Rosalie te mpe kanda ya papa Roger te, me zala na kanda ya ndeko mobali oyo akomi bikomakoma mpo na koloba ete basi kitoko ya bacongolaise na poto bazalaka lisusu te. Zala nde na kanda na ye, mpo ete ndeko wana alobi ete awa na poto basi kitoko bazalaka lisusu te. Me bino moko bozali komona, bandeko, botala bilenge basi kitoko. Bandeko, otali kitoko ya basi, otali loposo ya nzoto, bandeko, basi kitoko bazali, moto akosa yo te. Ngai moko nazalaka ete ntango nazalaka komona ata na Facebook, nazali komona kibonzenga ya bamama congolaise te, nalobi ete na mboka na biso basi kitoko bazali. Basi kitoko bazali, ndeko, bakosa yo te. Basi kitoko bazali. Yo nde ozali koyeba te, ozali kokanisa soki nini, me basi kitoko bazali, bandeko. Tala loposo ya nzoto, tala mbuma ya miso, tala loposo ya nzoto, tala ndenge ozali komona mwasi. Bandeko, yo moko ondimi. Ndeko, ntango mosusu ozwi nanu chance te ya kozwa une femme congolaise awa na poto depo onyata poto. Bandeko, ntango mosusu ezali kaka ete omonaka kaka bafemme congolaise, omeka, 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 obeta poto, yango wana ekomisa yo motema likuni, ekoma bilobaloba. Me nazali koyebisa yo ya poto, nazali koyebisa yo ya solo, awa na poto basi kitoko bazali, moto akosa yo te. Yo osi omoni ata bato oyo bamibali oyo bakendeke kokosa basi kuna na Congo: e basi na biso ya poto boyeboye, basi na biso. Ntango bakendeke na Congo, maloba na nyonso balobaka ezalaka kaka mpo batikela bango bababa te. E soki bababi, nsima ntango bakoya awa. Okomona mpe epai ya basi ya poto bakomi eh, basi ya Kinshasa kutu eh, basi wana balinga mbongo, bakomi kotongatonga bango. Après awa yo okanisi bababaka te? Si bababaka mpe kaka te, mpo na kolakisa ete basi ya poto ko biso nde tozali final, biso nde tozali final. Ndeko, moto akosa yo te, une femme congolaise azali kaka mwasi kitoko. Koloba te ke o basi ya poto ya ba congolaise na poto basila. Nani yango ayebisi yo ke basila? Bandeko, yo omoni ndenge ba mibali baza kobela kipelekese te? Tala ata na bakati ya Facebook, tala ndenge mibali bazalaka. Soki mwasi avandi na position moko, akangi foto moko bo, avandaki na position moko bo, mwa mopende esali prolongement, esali neti emonisa ti kota sous-vêtement, mibali okomona kokoma koma koma koma, baza kokoka lisusu kolala te, bakomi kaka bamasolo ya lokuta na mwana na mwasi. Eh, oza neti ndeko na ngai ya mwasi eh. Wana nyonso oza kokosa kaka mpo ozwaka temps ya koprofite ya kotalaka foto wana. Toyebi yango, toyebi ndenge bamibali ya poto babelaka kipelekese. Mais soki basimbi mpe bafungoli monoko mpo na koloba n'importe quoi, bayebaka te ke toyebi bango bien. Balobaka n'importe quoi, lokuta na lokuta, mais toyebi ete ndenge bazali wana balela biso, balela biso bamama ya poto na ndenge ya kosakana te. Yo si omoni ndeko, bamibali oyo balobaka ete basi ya Kongo kutu, ntango bakendeke na Kongo okomona bakei kuna baniati baniati baniati, ntango bakobaba baba, ntango bazongaka, yo si oyoki ete mobali ya poto alobi ete nakendeki kutu na Kongo kuna nasi na babi babi awa ndenge na alia na kobaba te? Ntango bayaka bababaka mpe kaka bamama ya poto te. Bamama oyo bakendeke kuna okomona bango soki bakei na, na, na Kinshasa bakei kokritike bamama ya poto, me ntango bazongi awa okomona kaka bango moko bakomi lisusu kokritike bamama wana ya Kinshasa epai ya bamama ya poto. Hypocrisie bandeko, hypocrisie yango wana bandeko ba bolingo. Basi na biso ya poto bazali kitoko, moto akosa te, bazali kitoko, basi kitoko. Otali boye bandeko, ndenge kaka bozali komona babilili ndenge ezali koleka, basi kitoko bonzenga, okoboya ndeko, okoboya. Mibali mingi batandela tongosa na kidiba liboso ya baekran ya baordinatere, aza kotala na ye kaka mwasi. Bandeko, bamisusu emema bango na bamasenginia. Bandeko, okomona mobali atali bafoto, atali bafoto, akoki te, ye wana ake koluka savon. Toyebi yango, toyebi. Me lelo okomona mpe baza kokomaka basi ya poto awa na poto basi kitoko bazalaka te. Nani akosi yo ndeko? Nani akosi yo ke basi kitoko bazalaka te? Ebongo soki basi kitoko bazalaka te, basavon oyo etondi na, na salle de bain na yo, otondisi yango mpo na nini? Otondisi yango mpo na basi ya Kongo obi otondisi yango mpo na basi ya poto yo omonaka na Facebook? Botika nde bilobela. Papa Roger, napesi yo lisusu maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kozongisela ngai lisusu maloba. Bandeko, soki omoni moto azali koloba ete na poto awa ba femme congolaise ya kitoko bazalaka lisusu te, ndeko botuna ye awuti wapi. Mpo ete nazali koyebisa bino bandeko, oyo nazali koyebisa bino ezali vrai. Mibali mingi therapie na bango ekoma nango Facebook, kokende kotala basi ya kitoko ya ba femme congolaise. Okomona vanda wana, bino boza kokanisa ete mwana mobali azali kosala ba recherche mpo na makambo ya Kongo. Bandeko, nzoka waya, nzoka nde azali kotala na ye kaka bafoto kitoko bandeko. E surtout soki mwana mwasi yango atiaki mpenza foto na mipende eza komonana bandeko, neti bakufa, neti bakufa bandeko. Bandeko ba bolingo, nazali koyebisa bino ya solo, il faut boyeba yango ete na Congo basi kitoko bazali, basi kitoko bazali. Mpe ndenge ezali wana, ba femme congolaise oyo ya poto awa, moto akosa bino te ko ba femme congolaise ya poto nyonso tu bazalaka lisusu kitoko te. Nani akosi bino bandeko? Yo okanisi ndenge nini ndenge ba congolais bomonaka bazali kotonda lokola ba mbinzo na ba fe, na, na ba internet? Bino bokanisaka ete bakendeke kaka mpo na kotala ba makambo ya Congo? Bino bokanisi bakende kaka kotala makambo mpo bayeba ba nouvelle ya ba combattant? Bino bokanisi bakende kaka mpo batala ba makambo, bayeba ba nouvelle ya papa Etienne Tshisekedi? Non, ebele bakendeke mpo batala ba nouveauté nini ya ba photo oyo ba mama ya congolaise batieli bango. Bandeko misusu ekomela bango neti maladie, bandeko balalaka te. Soki amoni foto ebimi sika, ndeko akoki kovandela yango kobanda ntango mosusu banda 20h ti 4h du matin, aza kotala na ye kaka foto wana, makanisi eke mosika, au risque meme bandeko savon nyonso tu na kati ya salle de bain esila. Toyebi yango malamu. Toyebi yango, yango ete tozali kosenga na ba papa bozalaka pe na langage moko ya malamu envers ba mama tango bozali koloba ba oh na poto ba basi kitoko bazalaka te. Soki basi kitoko bazali te, eh pourquoi yo ozali kobeta beta ba tour na Facebook? Bokoma koluka kaka esika ba debat ya basi kitoko bazali. Soki kaka omoni debat ya mwasi kitoko esika ezali, ale mutu mobimba tia, okomona mutu mosusu soki amoni kaka mwasi asatiaki mwa ba photo moko boye ba nini, okomona eh, mobali abandi kokoma eh, vraiment oza kitoko mpenza eh, kano kaka yo mpenza, kano kaka ante yo mpenza oza danger. Bandeko wana nyonso tu mpo ete ndenge azoloba yo mpenza oza danger, toyebi te mpo ete ezali kaka ba makambo moko esika moto yango azali moto mpe moyen ayeba eza te. Toyebi te ba risque nini azwaka kuna ntango amonaka ba photo yango. Ba makambo elekaka bandeko, makambo elekaka. Yango wana tosalaki ba enquete na biso bandeko, toye kotala ete ba mibali oyo bazanga basi mikolo oyo balobi ete bato oyo batekisaka na ba shop na Paris na Chateau Rouge balobi bazo ko comprendre te, ba savon eza kotekama fort wana nyonso mpo na nini? Mpo ete makanisi ekei mosika. Alors yo koloba ete basi kitoko bazali na poto te, tala basi kitoko, tala bonzenga ya basi, tala ndenge ba photo ezali kotambola. Ndeko, nga nazali contre bato bazali koloba ete basi kitoko, ba mama ya poto ya ba congolaise awa na poto ya kitoko bazalaka lisusu te. Ndeko, tika lokuta. Ndeko, tika lokuta oyo ozali kolobela bana na yo oboti sika ou bien nani nani yango okoki kondimela na ba biloko oza koloba. Ndeko, nga nayebi nasi namona ndeko mobali mosusu, ba ndeko, ndeko mobali wana kaka wana na poto amesana na ye kaka kotala ba photo ya basi ya ba femme congolaise na Facebook. Bandeko, mokolo mosusu ndeko wana kaka na bitalatala na ye akende kokwea na foto ya ndeko mwasi moko. Bandeko ba bolingo, ntango akwei na foto ya ndeko mwasi wana, bandeko, oyebi ete ndeko ntango atali kaka foto ya ndeko mwasi wana, oyebi ke ndeko mobali alala te. Mato ya ndeko mobali esali nete etelemi, mpe ba misiso ya mike mike babengaka ba nerf na français, ba nerf wana esali neti emonani mpenza. Oyebi ke ba misisa oyo ba nerf wana mpo emonana ezalaka mwa mpasi, mais emonani, mato etelemi ye makasi mpo ete foto ya mwana mwasi wana telema ndenge ebetaki ye somo. Yango wana tozali koloba, ndeko, tika kokosa koloba ete ah non, ndenge ezali boye, ndenge ezali boye, ndenge ezali wana. Ndeko, nazali kokosa yo te. Basi ya poto bazali kamuna, ndeko. Basi ya poto oyo na ba femme congolaise ya kitoko bazali, oyo okende koloba oyo te basi ya kitoko kutu bazali na bango na Kinshasa, tika ba biloko pamba wana. Yo oza koloba basi ya basi yango yo oza koloba ya Congo nde ya kitoko, ebongo oyo bazali ya bautaki, bautaki Kinshasa te. Yango wana il faut biso ba congolais toyebaka ndenge nini ya kocontrole ba makambo. Ezali kaka na nationalité oyo ya biso ba congolais, bandeko. Ezali kaka biso ba congolais nde mutu tozalaka kaka mitema mabe na makambo nyonso, kofinga basi na biso ti na ba internet. Bino bosi bomona ata un malien aleki liboso ya internet azali kofinga une femme malienne? Bino bosi bomona un ivoirien aleki liboso ya internet aza kofinga ba femme ivoirienne? Bino bosi bomona un congolais ya Brazzaville aleki liboso ya internet azali kofinga ba congolais ya ba congolaise ya Brazzaville? Meme ba rwandais, meme ba burundais, bosi bomona ata ba angolais? Kaka biso ba congolais. Yango naza komituna, nani aloka biso? Nani aloka biso na Congo? Yango nalobaki ete soki Joseph Kabila akozala na likanisi mpenza, baluka ba tata nyonso tu ya mboka, ya bamboka nyonso tu, ya ba region nyonso, basangisi bango, basombi banzamba, bakende epai ya Mobutu kuna na Maroc, bakende kobwaka-bwaka banzamba, baloba mwa liloba. Ntango mosusu Mobutu akorevele mwa bamakambo, mpo oyo ekomi neti koloka, ekomi neti malchance. Yango ntango Mobutu alobaki ete après moi c'est la déluge, déluge yango donc ya makambo yango, yango tokoza komona ou bien ndenge nini? Bakende nanu kobwaka banzamba mpo baloba. Bandeko, nani yango mpenza akoki ngungi nini yango ekoki kokota na moto ya bakongole mpo ete basi kitoko ndenge bozali komona boye, aloba ete ah, na poto ah, basi kitoko baza te? Bandeko, wana eza libabe, wana eza koloka. Omona moto akende koloba ete na Congo, na poto ah, basi ya ba femme congolaise ya kitoko baza te. Ndeko, il faut bakende kosukola yo, il faut bakende kosukola yo, ozali na problème. Problème na yo ezosenga il faut basukola yo. Soki mpo ozali moto ya kimbangista, il faut bamema ntina kamba, bakende kosukola yo, mpo ete makambo oza koloba eza kosenge, ekoki kosengela yo risque même batia ata 20 ans na prison. Ela basi kitoko bakamuna oyo tozali, ndeko, ata olobi obala, mais nazali koloba yango ko ata moto mosusu akoki koloba bala, mais eza na basi mosusu po tele na Facebook bo motema no esali kan wana. Naza koyebisa bino ya solo, mais elingi koloba te ke soki nalobi boye nde bolobi ka papa Roger wana te. Eza te ke nalingaka mwasi na nga mingi ya ndako, mais naza koloba yango ya solo. Hypocrisie naza kosala te, naza koloba yango ya solo. Eza na bafoto mosusu ya basi mosusu na internet, kaka na Facebook, soki omoni yango, motema esali kanya yo moko, bamakambo ekomi ebele na motema, okomi kolobaloba. Mais une femme congolaise, yango wana tolobi ete ndeko, retire baparole na yo ndenge ozali koloba ete na poto awa bamama congolaise, basi kitoko bazalaka lisusu te. Wana nde ozali komikosa. Nayebi ete ntango mosusu bapesa yo rejet na mwasi, ou bien basi ya bacongolaise balingaka yo lisusu te likolo ya bizaleli na yo. Yango ete ekomisa yo motema mabe mpo na koloba n'importe quoi mpo na bafemme congolaise. Bamama congolaise ya kitoko awa na Facebook bazali, na poto bazali, komikosa te. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai lisusu maloba. Kaka ndenge touti koloba, bandeko ba bolingo, oyo bakongole mingi na poto bazali kosala na oyo etali biso bamama ekomi lokola jalousie, ekomi lokola jalousie. Bandeko, tozali koyeba te mpo na nini bapapa na biso bazali koyina biso boye. Tosali bango nini? Ata kutu mabe ezali, mais ezali elingi koloba te faut koyaka koloba n'importe quoi liboso ya ba bilili to ba internet. Donc internet yango basali yango mpo na kaka occasion bino boyaka bofingaka biso bafemme congolaise oyo tovandi na poto. Est-ce biso nde tozali mabe koleka bino bapapa? Bolingi boloba ete bino bozalaka na mabe te, mpo ete biso bamama, lokola tolobi ete tozali kopesa bino respect, toboyi biba mabe na bino. Bino boyebi teke soki tolobi mpe tobimisa mabe na bino, bandeko, boyebi teke mokili mpe ekosanza bino. Mais botika nde bilobaloba. Soki balobi ete bafemme congolaise ya kitoko na poto bazali, bondima mpe yango. Ekomi neti jalousie, motema mabe. Soki boye, bandeko, bino bokanisi ete lelo soki balobi mpenza ke bafemme congolaise nyonso, lokola mpe boyini biso, biso sikoyo bafemme congolaise tolinga bino lisusu te, est-ce bokosupporter? Mpo ete bino moko bomonaka bozalaka mpe bato ya lokuta. Ntango bozalaka komona, ntango mosusu obali ekolo mosusu, okomona soki okute na femme congolaise: "Eh, vraiment nasalaki erreur, vraiment nzoka nde basi na biso ya kitoko bazalaka na bango. Vraiment nake kobala kaka mwasi oyo boye. Vraiment mama, oza kitoko." Toyokaka bino boloba mingi. Biso basi tozali sanduku ya makambo ya bino mibali. Batubela na bino nyonso to mibali bosalaka ezalaka epai na biso bamama. Eske tobimisaka yango? Boyebi te biso tozali lokola basango, baprêtre ya kala oyo bato bazalaki kokende kosala batubela. Batubela na bino mingi mingi mibali oyo bosala ezala na bachambre, makambo boloba, oyebi ke tobomba mingi, eh? Tolobaka te, mais mokolo ekozala ete tolobi, tofungola monoko, bandeko, mokolo wana komona ete nde bato mokili ekopanzana. Mais biso bamama tozali kaka na réserve, tozali kotala bino, tozali kopesa bino kaka respect. Mais bokanisa te ke respect biso tozali kopesa bino, bokomisa biso neti bazoba, koloba n'importe quoi ke basi na poto ya kitoko bazalaka lisusu te. Soki basi ya kitoko bazalaka te, pourquoi ye ozalaka wana kaka na internet kotalaka bafoto banini, eh? Il faut boyebaka bamakambo bozali koloba. Na banzi ete bino moko bowuti komona bafoto oyo tosili kofaire défiler, ezali basi ya kitoko oyo ya bafemme congolaise oyo bino bolobi ete basi kitoko bazalaka te. Mais na banzi ete ndeko, oyo ezalaki réponse mpenza topesi yo. Na banzi sikoyo yo moko vanda mpe kanisa: est-ce makambo oyo olobaki ezali yango to yango te? Oretire baparole na yo. En tout cas, senga baexcuse, tosengi na yo. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na banzi ete bino moko bowuti komona ndenge nini bafoto ya basi kitoko tosili kolekisela bino, oyo babengi bafemme congolaise, oyo bazali basi. Soki otali, bandeko, yo moko esika ozali, bandeko, misisa ya luketu nyonso to esali fie ebendani mpo ete kolakisa ete basi ya kitoko mpe bazali. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.